Mwana change. Mama. Akoli mpenza abimi na ndefu na moto. Mwaye te mama, miso oyo banda otika ngai. Miso mpenza ikufa kaka mama. Mwaye na mona. Mwaye te mama. Boni mama, lelo ye kutala biso. Mabeli nga ata luku te mama. Ayeli yo television. Eh. Mwana mobima baninga bayalaka soki okei na ndako ya libala ozwi mwa fufu boye pa mama mama na nga marioso mwalingaka fufu nga na fufu toyaka maladi. Bon yo babengani yo na libala bon mwana na mwana na biso oyo yaya na yo ya mobali mondweri classe classe te. Mama yo olembaka koloba te chaque jour makelele makelele poni boye. Mama bosi okoli bozwa makanisi ya kimokolo nini boye. Yo moto okolisi biso eh. Yo moto mwana mobimba ayalaki kitoko akomi elongi mabaku mabaku boye lokola penalty. Nani alingi makambo ya ndenge wana te? Aza kuya mpe okanisa kosala likambo moko ya malamu awa na ndako. Swabet pamba pamba. Papa, oyo nani? Oyo nani? Linzaka. Linzaka vraiment. Linzaka ataka ata obala vraiment ozwa idee te ya kotala ba parents na yo. Linzaka yebisa namoni ba biloko ebele makambo nini? Pesa na pole. Ye moto akokende kozongisa yo na ndako ya libala. Makambo ebebi. Makambo ya libala ebebi. Eyo mabengani na libala. Baninga babota bana ya solo, nga nabota moto kizi nzambe. Tika nanu makambo wana. Mama na bana, pesa ngai luku nalia. Pesa ngai fufu na ngai. Fufu na yo? Eh. Tala keba na yo. Opesaki mbongo awa balamela yo fufu. Liboma na yo. Natuna yo nanu, ngai na yo awa nani mokulu ya ndako? Biso mibale. Soki nazalaka na ngo eh, ata ya ofele mbele napesi yo. Opesa ngai eloko nini? Mbata ko. Opesa ngai nini? Mbata. Tala. Oyo aje eburi eh. Mata opesa ngai mata oyo obetaka ngai na boka sabubu awa ezwaka ngai te. Nakobanga nini? Wana na pozaki kupoze. Ya mbala oyo soki osakani okozwa genou. Tala, botala ata bino moko ba oyo oyo genou. Eza mawa mingi vraiment. Oyo elongwe jambe ekomi genou. Bino mawa mpenza. Esprit nyonso ekei na fufu nyonso fufu kaka. Mama, eh, linzaka leki na ngai. Donc na ndako oyo toko passer situation moko très difficile. Papa na mama vraiment nayebi te soki nini ekomosala bango boye. Ah, mpo na fufu na ngai. Makambo mikolo nyonso mama akanisaka fufu eza diamant blanc. Chaque jour fufu fufu fufu. Bon yo babengani na libala olie okende ailleurs oyawa. Awa balambaka fufu moko ya nzoto mike. Nga batikelaka fufu ya machombe. Opesaka Kande nakomi. Kutu soki topesa machombe loba Nzambe merci. Omoni? Po eloko moko bopesaka awa eya te. Mama, napesa eloko ngai mono osala te. Napesa nini? C'est ça, c'est ça. Kosala na kosala te. Soki totali malamu hein. Soki babengani yo na ndako ya libala, ata oza kobuku te. Ata likambo na mobali na yo. Kende na epai ya babuti ya mobali. Tala makambo. Bango mutu bakozwa decide na bango. Soki pe bakozongisa yo na ndako ya libala, to bakozongisa yo epai ya babuti na yo, bango bakozwa decide. Tala makambo. Yo kaka babengani yo mbala moko, oye epai na biso awa. Biso tosala nini? Hein? Papa, papa. Mama, mama yo osalaka mabe eh? Likambo ya ndako ezalaka ya ndako. Yo soki oyoki kaka mwa likambo moke ba obimi na balabala okopanza sango partout. Te, esika, esika wana eh, ngai mpenza ngai na ya na tors Omo, yo ya na raison po soko nayebaka yango lelo nde quartier mobima bayebi yango. Eh, ngai esika wana nasakanaka te mpenza. Mais mama, boye ozo kosala mabe. Makambo ya ndako etikala na ndako. Bo papa, na tongo nayebisaki yo nakemaka na mosala. Alors mama, tosalaki examen d'admission mpo bazwa biso na mosala. Mondele moko ayaki na posa ya bato 200. Tosali examen, tozalaki ebele. Alors na examen tosalaki. Bayaki na posa kaka ya bato misato. Omoni, nayebisaki yo mwana mobali basekaka ye te. Ah, Nayebisaki yo. Lelo nde eyaki mokolo batia bakombo, Eh. bayeba nani azwi, nani azwi te. Batia kombo na couverture. Te. Tika nanu mwana Batia bakombo na nini? Na val. Ah. Bon. Kokoma nga nakomi, nakendaki retard mpo nayaki na ticket te, nakei na makolo banda na Matonge ti na ville, mais eza facile te. Pesaki mwana tiki te. Bongo makolo oyo basala yango mpo ani? Kuna mosika. Na ya kuna ticket kaka ngai. L'essentiel nakomaki. Alors mama, papa, ntango ngai nakomi, nakuti deja bati bakombo. Motema oliebetaka tu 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 tu, motema ekometa tukutu ti tukutu ti tukutu ti tukutu ti. Te, soki ebetaki ndenge wana, po makanisi mosusu ezali na liste, mosusu na fufu, mpo opesaka mbongo awa. Tika nanu kuluba na mwana. Papa, papa, na ye natali bakombo. Kombo ya liboso soki Sombele, kombo ya mibale soki Mogao. Alors natali kombo misato, Mundweri. Nasepeli. Ah. Nasepeli. Tala, komeka lisusu kokende pa mobali wana te. Komeka te. Fufu esi emonani awa. Kotisa biloko na ye wana, kotisa yo. Bana na ngai basekaka bango pama. Nzambe alalaka te, mwana na ngai Mundweli. Nzambe alalaka te. Banda Satana tuma mbetu na ye, mwai Nzambe alala isalaka lisusu te. Tontunwe. Alors huissier ayebisi nga kotarder te, lokola so omoni kombo na liste, kota okutana na ye moko mondele. Nakoti ti na moni mondele, ayebisi ngai fanda. Nafandi, mondele atali ngai swi. Yo mpe otali ye swi. Biso mele totali ni swi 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 swi. Yaya moni mama. Mondele atuni ngai: "Yo Mundweri?" Ngai nalobi: "Ngai Mundweri." Atali ngai, alobi: "Bon, mpo na yo naza na problème moko boye." Nabi: "Yebisa ngai, nakoyoka yo." Abi: "Na butu nga nalali, naloti ndoto, bandeko ya famille, bandeko ya papa na yo na bandeko ya mama na yo bayeli ngai na ndoto, bayebisi ngai ke soki nazwi yo na mosala, nakokufa." Mama, esali ngai Kata, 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 kata. Tala, nayebisi yo, kende koluka mobali na yo. Oyoki? Fufu awa ba oyo akomeka na kopoironner ye. Papa, esali ngai pasi. Examen nasali, nazwi, baza na posa bato misato, nazwi. Pourquoi pas bazwa nga na mosala? Alors papa, nayebi so boye. Tala, likambo malamu eza Nzambe te moto alingi boye, ezali bandoki. Boboti biso, soki nayoka so, bobotaki biso 16, na 16 boboti biso, 14 bakufi, totikali ngai Mondweri naleki na ngai Lenzaka. Bon, ngai nazwi na chance, natangi baclasse, nabimi licencié, mosala mosala te. Leki na ngai abali, 8 ans de mariage, abota kobota ti. Tout ça, papa, fungola miso, hein? Tika makambo wana, miso na ngai ezali ya kufungwana. Efungwana Eza ya malamu kulala te. te. Bino likambo na bino kaka o Nzambe moto alingi boye, o mokuma nyonso napesi na Nzambe. Tala, Nzambe mpe aza moto, asalemi mikuma wana. Botika kokosela ye makambo wana. Nalobi te ke Nzambe, nalobi.